Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Miguel Niema, Solo la vérité. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, eh, pona ba artiste na bino et puis pona ngai. Donc voilà, je vous embrasse. Solola verite. Welisaka te chancel mema yanika luboya na biso ya welisaka te eh. Maboko na moto nazotambola nazolela yanga bolingo ekeye Pascal Chiyoka. Ndenge eza wana babanga eloko te parce que bazomona biso tozosalasa ba image te ke tosala boye te te baya bayeba ke bazala bien sécurisé tokodevoile makambo ebele te baya bakozala calme problème ekozala te concert kobetama epuis bandeko na biso mpe bacomprendre ke toye na biso kosala mosala o nani azalinga mabe mokozololololole alekogwegogwe amizuma telingai kogwegogo ekabuya mama abu. Le 8 wana ezalaki kaka ntango tozongi le 8 be le temps kaka ose reposer mpo décalage horaire dimanche ebetela lundi lundi sikoyo olonaki elala na palais nalala sikoyo na avion nasutukaka mbo boum na paris. Oya vraiment ebele boza jamais dessus toza wana mpona kosepelisa bino toyeka kosala mosala. Solola verite. Oh, Anissa, oh, nga. Ndenge osali boye na raisonne na Abidjan mpo nayeba yango te bato kaka bayembaka. Oh, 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 Anissa ye, oh, oh, ma. Yokomisanga lokola mwana moke alelaka biscuit, bonbon, chocolat. Amour nanga ekomi elengi. Yango naboyi bayiba sentiment bolingo yo mpo nabenga chéri. Solola verite. Huitième tour na Panama donc esali nga plaisir mpo 8 wana nyonso eza na effort na ngai te, ezalaka na effort ya Elmara. Welisaka te chancel mema yanika luboya na biso ya welisaka te eh. Solola verite. Niveau ni musique oyo bozo promettre communauté congolaise na le 28 février. Elinde elinde ya loboko ya loboko e ya loboko ya mobali nga nabengi yo falidika mpeme ya nzambe ye yo mwana tete kaswidilanga ale fimbo yango yo mokongo ya zoba nabeta yo ngoya. Un spectacle au top quoi donc euh, voilà ezala mpena ke no opesi mbwa mbwa boye taka Bercy. Solola verite. Makasi elo oyo obenga ngai na bamoko babengai ngai mpe nakezwa mpe mbata na ngai mpona ya boye ya 8 mois donc plusieurs ante métier ante donc esenga to bandeko nyonso ya internet nga chemin na mbonda. Filme yezo esila shushu eradi Rodrigue Matende abala Aziza ye mais pourquoi pardon nanga oyokaka te Yves d'or Valérie Jibie Papi Matalatala natia yo na sujet de prière kasi amour na yo inchangeable yeye Alain Visa Live Caribou Sala Zonga Gilutumba Prince Tumbolio Kevin Fileka Pichuka Bwiku Tonton Lukwikila ye mawa na ngai ye Sadjuro eza featuring tosala na Luking. Solola verite. Ala falidika mpe osalaka ngele oyebaka moto nini akosololaka na ye na nsima nango bakoma kotongaka yo yaya ye. Solola verite. Bonjour fidèle internaute, bonjour bana monde entier, bonjour na bato tout balela Indusa. Indusa yango toyebisaki bino. Qui a dit que est victime ekoya Paris te? Qui a dit? Qui a dit que ba fali fali akoya na ba musicien ndambo? Qui a dit? Qui a dit? Qui a dit que Kabuya akoya pour tout a dit? Qui a dit que Bexi eza te? Qui a dit? Hotel Arena. Encore, accord Hotel Arena. Le 28 février. Qui a dit? Qui a dit? Qui a dit? Eh, Paris ekomi kitoko, Paris ekomi goût. Paris ekomi elengi. Le 28 février, tobisaki bino boya. Indus eza kitoko, musique eza tige kotelema wana di. Respect kaka ya R, concert ebanda 20h. Grand prêtre aza likolo ya podium 20h. Donc respect ya R 23h ndule esili. Fidèle internaute, toyezola bino ba musicien ya Fally oyo bauti Kinshasa. 30 personnes bazwi visa. Visa ya 6 mois na balipasa bayaya. Visa ya 6 mois. Esalaka mwa kala ma histoire oyo tosola bino. Tome ko décortiquer na bango moko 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 na indusa ya tige toujours honorable Zakari Babaso na zolelo mabe. Zakari Babaso Elodie Efefe na Hamburg la puissante, très puissante mami. Doris Kala na demanding top model Vondo moto ya mbongo na kati Afrique du Sud. Kelly Charleston na Canada presque tukuju. Kanklo Kankonde merci na ba Bill Tornade na rolata le 28 février. Kanklo Kankonde ye mpe nabebisi nga na ba Bill Tornade esinga lata leki na nga lata Bill Tornade. Kanklo Kankonde merci na ba Bill Tornade. Nakozala tout à Bill Tornade le 28 février grâce à Kanklo Kankonde très fort mais c'est Tornade. Merci na Douve Moen la nouvelle collection. Merci na banoko tout oyo bolingaka musique. Merci na bato tout oyo bolingaka eh, F victime. Tozokota tozela bino ba musicien ya F victime. Plus de 30 personnes bazwi visa. Ba visa pe ya 6 mois, ya ba 1 mois te visa ya 6 mois, plusieurs entrées. Patisa Kinkani, panza sango. Rose Baongola, panza sango. Sœur nanga Micheline Baongola, na kati ya Paris. Bango tout bakozala. Merci na banoko tout oyo ba soutenir makambo oyo, oyo ba soutenir événement oyo. Bokosepela le 28 février. Kelly Tsumbu, OGEPS de Paris. Tokota na kati toswana banoko. Baza na kati ya Paris. Eh, Paris ekomi goût. Paris ekomi elengi. Arnaud de Fumadi, nayebi te soko olimwisa nga, bimisa nga kuna. Tokos. Migue Nyema. Serge Benvindo. Ouais, en tout cas, vraiment, na plaisir à omona yo. Donc, euh, na opesa bana tout ya monde entier mbote ya trop. Donc, euh, moi, c'est bel et bien le grand Mbouza. Gino Liaki, donc le directeur artistique. Gino Liaki, na kati yo, au quatrième voyage na mikili. Bon, en tout cas, vraiment, na kinga mo boye plusieurs. Donc, plusieurs, on a, so na mina tanga ngo bo, ba fantomas, ba tumsu ba ba lenga lenga ba bien aussi, ba tumsu ba vérifier. Pour nga fils euh, d'un diplomate, donc ça veut dire Timbara, donc de, donc nga biso père asala 4 ans sikoyo na nini na, na Belgique. Na, na tanga sikoyo na internat na Bandundu. Combien de tours oyo na osala no oh sikoyo nete année moko boye Noël euh, congé Noël ezali congé ya Pâques ezali nazonga sikoyo palais na Belgique bon tanga sikoyo nombre pendant 4 ans donc bosana mamwana donc eza ebele mingi mais na ndenge ya mouvement en tout cas plusieurs plusieurs voyage eleki na bacondition ndenge nini mpo yo oza yo namonako déjà mwa responsable ya groupe osali bavoyage trop na groupe ozala mpe trop na mokonzi voyage na bino ya mbala oyo eleki na bacondition nini mpo ndire bokitelai na belgique bi bokitelai a na paris en tout cas vraiment migue surprise donc euh, nga moko mpe nde wana donc ça veut dire na banda nazonga na mwa moke un peu nsima donc ça veut dire tosalaki voyage moko na sénégal on a joué le 1er février na sénégal totikalaki na sénégal wana ti le 6 le 6 février le 6 février tozwi avion toye sikoyo éthiopie tobeti sikoyo groupe congolais ebeta sikoyo na éthiopie mpo bato mingi en tout cas na meko remonté ti na 1960 j'en ai pas vu donc bolimbisa ngai donc tobeti le 7 février na éthiopie tant tobeti le 7 février tozongi le 8 le 8 wana ezalaki kaka ntango tozongi le 8 be le temps kaka ose repose mpo décalage horaire dimanche ebetela lundi lundi sikoyo olonaki elala na palais nalala sikoyo na avion nasutukaka mbo boum na paris donc euh, je suis arrivé à paris c'était le lundi donc c'était hier naye na paris donc tout, par transit par belgique belgique euh, bruxelles bruxelles toza sikoyo na paris invité bato balingaka yo mpona concert le 28 février wana bato balingaka yo bato batalaka mwa trop awa napesi kutu keli tsumbu ogfs de paris aza parmi bafanatique balandaka baémission na baanalyse na yo invité bana monde ati yo balingaka yo le 28 février eh, yo déjà guitare ese obombeli so ya mélodie ya bien côté non En tout cas, vraiment, enfin, c'est un coup de guitare. Quand on dit directeur artistique, donc c'est lui qui coordonne pratiquement le tout. Donc ça dit, il faut d'abord, il faut autant yemba, ou guitare, ou piano, donc ça veut dire, j'ai pratiquement tout, en, tout dans moi. Donc, ça a fallu, donc ça veut dire, comme ça, pas silica comme clavériste. Donc, on a à peu près En tout cas, vraiment, pour l'invitation, j'invite tout le monde. Donc, ça veut dire Paris Mobimba. Oyo, vraiment, musique, et ben, donc, manquer biso. En tout cas, venez, venez, venez. On n'est pas venu pour faire la concurrence avec des gens. Ça veut dire nous sommes venus produire notre musique. Donc, biso to to beta boye. To na ba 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 boss lokola Ambende Nguesso venu de Brazzaville, le fils du bourgeois, le fils du patron, le fils du number one à Osala. Par exemple, Osiris wana vraiment donc eza kati na nga donc c'est wana écoute ozala na ye. Donc j'invite tout le monde. Ata ni mutu lokola Papi Chako Cashman. Auta États-Unis, aza na billet na ye na VIP akozala akozala wana. Donc ça veut dire ba fiston balabos, bato na ngai lokola ba ba dem record oyo ya Brazza mpe kikuta akozala na Otis. Ah, ah, donc fait bon, ntango nabika ambendenge so bato tuna mwana mokonzi, bato tu comprendre déjà na, à partir ya Kini. Et puis j'ai dit bato ebele ebele bazala. Donc je dis bonjour à bato nyonso bazala. Donc moi, je suis le grand Bouza Gino Liaki, directeur artistique. Donc ndenge omoni nga, donc nazofili mpe na bacourse na nga. Donc nayebi te migenyema soki Non, esali biso bien kokutana no na Panama. Mwa question moko ya suka ya kobamba na bima nango. Non, tozelaka après boulot, tomona. Oui, en tout cas, vraiment, nous sommes venus faire notre métier. Donc nde boyebi ka Fally. Donc ça veut dire chaque fois oyo tokendaka kose produire, on représente seulement notre musique à travers le monde. Donc toza na matière mosusu ya kovendre te. Biso tovandaka nzembo na biso oyo tosalaka lokola déjà emarkaka déjà na bamillion de vues oyo deya bato nyonso bamonaka, bainvitaka biso sikoyo toya kobetela bango. Donc cette fois-ci, c'est la France qui nous a invités. Donc le 28 février, tous les Français, tous ceux qui habitent la France, tous ceux qui habitent Paris, donc venez-y nombreux, c'est vous qui nous avez invités. Donc après Paris, on va disposer. Donc ça veut dire après avoir presté à Paris, on dispose. Nde tosala na Éthiopie. Po tovanda na biso na Éthiopie te, tonyataka na Addis Abeba, bolobi nango, toleki na biso nzela. Oh, Anissa. Ndenge osali boye na raisonne na Abidjan mpo nayeba yango te. Bato kaka bayembaka. Oh, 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 Anissa ye, oh, ma yokomisanga lokola mwana moke alelaka biscuit, bonbon, chocolat. Amour nanga ekomi elengi yango naboyi bayiba sentiment bolingo yo, mpo nabenga chéri, mpo nabenga pepe shaga, mpo nabenga papikas ya Didier Was, Patrik Bachelor, Aristote Masamba, Anto Ultra Sexy, Armelanganga. Donc, mais oyebi ke tokosoma baprécision mwa ya ndenge ya kisongisongi chez yo. Il paraît bozwi visa une année ya Europe. Ouais, biso toza na biso bato oyo tokosaka te. Tosengaki visa, bapesa biso kaka visa ata ya 30 personnes. Bapesi biso yango kaka. Bozwa na bino, bokende, bosala makambo na bino. Multiple entrée, tozwi bavisa oyo. Nzambe, donc toza na 6 mois, tokosaka te. 6 mois, multiple entrée, tokosaka te. Voilà. Donc invité bato balingaka mpona concert le 28 février. Ouais, mpona concert ya le 28 février, bato nyonso balinga ngai oyo baza awa, mpo nayebi déjà ke Patrick Image na Kine, lauréat bana Njile, déjà azwaki mpe ya ye visa, mpo ye aza homme d'affaires. Donc azwaki ya ye visa, akoya. Bato nyonso balingaka nga, oyo balingaka El Mara, donc il faut bazala. Donc salut kaka na bato tu bazolanda Bolo Yangi ye yo, l'élément absorbant, grand garçon plein d'esprit, milimo ebele cupa. Kombongo neti okangama nango, mais esonaka neti faux. Te, eza Bolo Yang. Bato bayebi Bolo Yang. Bolo Yang aza acteur oyo, acteur oyo aza na double impact, na double impact. Bolo Yang abunda na Jean-Claude Van Damme. Bon, sikoyo ngai nasepelaka na ezaleli ya Bolo Yang. Bolo Yang aza stoïque, c'est-à-dire ata aza na problème, face moko, ata aza na esengo, face moko, ata face moko. C'est-à-dire ngai na esprit nazalaka stoïque, c'est-à-dire makambo eyelaka nga na, donc c'est-à-dire makambo elekelaka nga te quoi. Comprendre, c'est ça quoi. Bolonga yo déjà bambala ebele ebele na mboka. Ouais, oyo eza huitième tour. Huitième tour na Panama. Donc esalinga plaisir mpo huit wana nyonso eza na effort na ngai te, ezalaka na effort ya Elmara, ezalaka na effort ya Aigle. Lelo oyo tolingi todécouvrir eloko moko kati na yo. Yo moto ozwaka temps otambola na Aigle mo, bavoyage ebele, bandule, grandeur nini oyo lelo oyo na musique congolaise oyo ozwaka pafali tokomoni ndenge? En tout cas, nga nayebi te. Normalement na mboka oyo ya Congo, star loko aye, star loko aye, totikali kozwa ye te. Pourquoi? Parce que batemps oyo tu oyo yo moko oyebi ke non, baconcert ebanda kobetama te. Mais normalement na makambo oyo asalaka, soki bandule ebanda kobetama, peut-être oyo ekozala ba troisième Bercy wa na grandeur na ye. Mbe na miniti ota mosusu toobeta ba huitième Zénith, en tout cas. Mais heure nga kuna bano imaginer ba Stade de France, hein. Ouais, Stade de France kuta ata ba deux fois peut-être. Ouais. Po na minute oyo nde toloba boye Bercy, ba place etikali ya ko compter, raisonner sikoyo. C'est-à-dire normalement pena soki bina bato ba fâché nde bamoni déjà équipe équipe complète victime toza awa. So ba fâché donc avant le temps déjà avant ndule déjà boyoka que non guichet fermé première fois banda Bercy banda quoi. Donc c'est un peu ça. Donc bolo yanga aza wana mpona boulot, nga nasalaka kaka boulot. Biso toye awa mpona mosala, toyembaka, tobetaka, tout ça. Toza na boulot mosusu tosalaka te. Donc tosalaka mosala oyo bato nyonso ndenge moto na moto nyonso akendaka asalaka boulot na ye mpo a se faire vivre famille na ye. Donc c'est un peu ça quoi. Et puis toye kaka mwa bon tozwi kaka mwa 30 mwa 30 visa mwa 30 visa toye kaka mwa 30 personnes et puis bamisusu bakolandalanda mpe peut-être 30 visa 6 mois. Eh, mwa 30 visa kaka ya 6 mois plus multi entrée boye ebele boye ebele arena wana tokobenga kutu te boye ebele mpo biso soki tobeti bato bayaka kaka ebele mais tozo insister kaka. Pourquoi? Parce que toza déjà na terrain mpo toza na ba ya biso ba Eric Ndomba s'appelle masqué, toza na ba maître Mani M Mani, c'est-à-dire toza na bato ebele, toza na ba Alain Eganda, toza na ba Bilo Champagne, c'est-à-dire Migenye Makutu. Donc je profite de l'occasion pour en tout cas boulot oyo osali mpona Bercy. Te, c'est la famille. Nga mpe mpona ya poto, c'est grâce à Fally. Omoni tozalaka enga te quoi. Ntango ndoko abimisaki lara ne mingi mona putu namona eloko azongisele te. Fally aza na lara opeseni. Merci beaucoup parce que yo moko olobi yango, bato bazalaka franc boye, bazalaka trop te mpo makambo yango esalama mpe ba bato ebele, mais bato ebele bakoma mpe mwa genre. Donc en tout cas merci beaucoup. Mbote, topesi mbote na bato tu bolanda biso. Topesi mbote na maître Manix, une fois de plus Mani, maître Manix. Topesi mbote na Gabi Malila, bel homme. Topesi mbote epesa kolanda biso senet moment noko ndeni oyebi ke tolamuki nanu te. Yo folamusa biso, otiela biso mpena déjà mwa goût afo tobanda. Gelor Boussole oyo, autrement dit Black Panther 612, toyebisaki bango ke tokokwea mboka mpe masolo ekozala. Donc mingimingi baya le 28 nde bakobina bazenga loketu nde kaka nabinisaka bango. Donc ala falidika mpe osalaka ngele oyebaka moto nini akosololaka na ye na nsima nango bakoma kotongaka yo yaya ye mwana moke abetaka mbona mikolo mpe babinaka yango falidika mpe zenga luketu. Donc baya bakobina, nabengisi déjà maître Mani. Donc nabengisi Gatuzo Kasavubu mabele mame Paris première fois. Donc naya Paris, maître Christian, donc wana bastaff na ngai, maître Noël Botamba, gangster sauvage, Bob Biangana, Fanny Muteba, Shekina Muteba, donc bastaff tubaya tobina musique ya F Victime. Voilà, fidèle internaute, tozo tozo fonctionner na ba musicien F Victime, bango tout baza mbazi bourgeois. Bon to Kabuya fumu toto, nga nabenga mbasi me Kabuya ye mi oyebi kaka Kabuya Dona Besha fumu toto, ye aza mystique. Fumu toto Kabuya Dona Besha, ah nayebi yo noko oyo aza aimé epai bamomi na niveau ya libomo na Paris awa. Nayambi plus de 450 appels ya bachéri botoka ese Kabuya ye, Kabuya ye, Kabuya ye fumu toto. Pourquoi fumu toto? Fumu toto ka kolo mabele ti eza lokola kolo mabele mfumu fumu ntoto sentir ke na na tai ya bato ya Bible, bazache ba Isaac parle lobaka. Bana mondo tie baotala biso, Kabuya obombeli bato nini? Ngai Godi Malila bel homme, Godi Malila bel homme, baolanda biso, obombeli bana mona tie nini? Tande eza wana, bon, tobaki tokoya, bazwi mpe surprise. Mais yo bato bandimai te oya. Te, fidélité ça me paye. Ah te, wana mpe wana raison. Ouais, donc moni fidélité futaka. Donc nde eza wana tokoloba ndeti bamaître Manex bazali, ba Beriki Ndombasi, bafaire gana merveille, baza ebele, bachrétien bachrétien baebele. Donc nakoloba ndeti nini o nani azalinga mabe mokozololololole ale kokwe kokwe amisuma teli ngai kokwe koko ekabuya mama abu moni. Donc na to fidélité ça paye. Ntango nakokendanga di voyage te, mais navaya nanga asui nalongwe mpe te. Otongi mpe te. Nakotonga ndete nani? Oyimaka mpe te. Boto na ye awa, na ye na mbongo ya tata na biso be mama na biso zala clair, na ye na mbongo ya pasteur moko te. Baliesalo bayebi yango, bamasa nanga babetisto ndolin bapele maske baza wana nde eza wana. Toye nde ndule naye nde kobwaka badeya na biso bajino oliaka ye bakati na na ba na ba bafergani na merveille na bosali te bamama président Mimi Tshikeva toujours en forme. Donc nde eza wana bakisi ebetama ngai nde eza na obima likolo na obule bamonte na bima likolo. Te, eza stratégie na oyo wana mpe na mondele na kwe na ngai à part orchestration façon ekoma. Mais yo quantième voyage na Hein? Oh, quantième voyage na Ouais, Paris. Zénith contre Bercy. Yo quantième voyage na ya Paris? D. D, ah, yo ka D. Hein. Esali yo pasi te. Toko akei ndeni bana Paris bayambi yo bien ba? Mais Paris alaka da poto. Yo wana te soki Chine. Moi Chine. Oyo na waba. Okomona mpe chinois moko mpe so eza lokola ba banyau na nga mibale bavandi bazopesa na mbote na chiluba yoyoyo wenka na babeta mbote na chiluba doka babiloka bongo. Oyo eza Paris poto, donc ezalaka nde Paris place moi bamisien nyonso banda sera wengi. Donc Paris ata bazaiko bapiki sera ba bakule bakule oya miziki ebanda awa Paris nde esala bato. Mais yo na age nini obetaka biloko ya bakala boye? Okamutaka age nini? Ke nazwaka temps. Yo Nazwaka temps. ba 38 ans, ba 40 ans? Te, age na nga sikoyo funa tuna mare oyo natya na passeport eza ba idée. Funa tuna nde mare appel masque ayebi. Mais bato baozela mbula ezobeta me koko azolala. Ela. Koko kindoki toni. Oh, mbula ezobeta miro ezobuka na bato letanga me koko azolala koko kindoki to nini oyo ngo olingaka yango ya te ezala na raison eza crime boye navandaki boye naokota na palin boye pa na ngaba na boye nauta rep na mbinza bato lelongwa mpe na mwa mbuya alala koko na biso me nde wana nde atyani ba yo wana spirelaki esprit wana bango banoko bazokisa bato limbangu babanga mfumu ocomprendre. Eh, parle parle naza na yo loba mwa moke. Fumu Toto Donajbe esali biso suka na plaisir ya omona osusu na, na mikili. Bato ebele bandimaki te Kabuya koya. Bato ebele bazalaki na, na kondima te koya, mais lelo ye Doris Kala la demanding millionnaire na kati ya Afrique sida kozala awa. Tomoni na, na Canada, tomoni Prince Tukuzu, tomoni Kelly Charleston na Canada, tomoni bana Canada mpe ebele bakozala na ndule oyo boya Kabuya oyo Fumu Toto basheri botuna ye ngai trop ye donc tous les nzele ya Paris na oyo boza na baturquie, oyo oza na Chine, oyo oza na na basi ya bawara na basi ya Braza boya nde baelodi efefe. Na Hamburg. Hamburg, hein? Hamburg, Hamburg. Na Allemagne. Te mama elodi efefe Hamburg eza lokola hamburger Karine Mabiala mama mondele te wa mama na yo te yo yoka kaka artiste Willisk, hein? Willisk artiste donc nde eza na bango nyonso baya mama na yo te. Donc naobwaka bato nyonso ba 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 Olivier Tiaf appel masqué, hein? Ba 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 fils Kapata balie salu, hein? Ba bazebele ba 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 bana bandal babilise nte mpe bazali, hein? Ba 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 Mais Kabuya osenga bafanatique no baya ndenge nini po basoutenir na concert wana? Baya ndenge nini? Baya na bamouchoir ya pembe be baya ndenge nini mpona kaka? Balia balia face. Balia face. Lia face. Bakotoli Kabuya makambo namelaka bakwiti na nazongisa mbala na mbala o mbala na mbala me fali lia face. Ah, lia face na yo lia. Ata olie te kaka face ocomprendre toa baluka bajunior mondele amonana te. Bon, toboyi te. Donc biso towana kaka na Paris tobunda bamaître Manix bato baebele babourgeois mbasi mpe bayali ba Christian bachristian bachristian bamasa nanga bangaba donc bamombele baebele bakoci bagi. Mais poto mo baquestion moko kaka, mais yo evoyage yo bato bacomprene te, bato bandimi te. Yo bongisaki passeport te? Passeport na wanda obomba? Nga nayaki ndenge nini? Nga nayaki yo nde soki na kindoki yo normal te. Nasala escale. Nasala escale na na Osindene eza mboka moko ezalaka koto ya Bruxelles komi na Osindene komi na Osindene ntango nasala escale baobouge basutuka boyi nada na kati ya Paris po elo omona biso ke mo nde toza po to na bokelo na bokelo ndeti bao mo boya esalo pasi ya L'explication, c'est le monde de Dieu. Animation et akapona kabuya. Vous comprenez? Donc, fidèle sans paye. On a dit que eza bongo. Fidèle, fidélité sans paye. Ekoti kaka nga, moi je suis pas français, moi je suis congolais. En Zaïre, Zaïre, dala eza ya lingala, eza ya français te. Mpe tozoloba ngai nabotama awa te na ye nde awa. Tobunda bagarre asata bato babotama bazali ebele nde bato bavanda bameta manex bafergana merveille ba mimi tikeva bagenalka baza ebele baza ebele baza ebele ba ba nani ba ba eh, betosco endert bayebi kaka kati tosula frank yebi kaka kapaya moto asala biso baplai toyebi kaka endox toujours bertons toujours kaka yo eleganto mwana mondele ya solo yo bayebisaki yo fuena tshetshe mwana olati bilamba ya banani ayaya fuena tshetshe mbaka ni muvaka huka. Siko eloni esalaka ograde ka voix no ezala bien? Te, nga to vo ebebi loba balobisa ye nga trop, eza lokola olobisa nga trop efuna silika te mpo nana mpe petya walesa angbanda amede angwende angwende ngeso mwana mokonzi, tobosani te. Donc tous les fanatiques, nga fanatique bala monde te ta mona Jackie Chan petit na ngai fanatique wow yo tantu tien bazali ebele, Na donc bato nyonso balingaka biso ba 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 bayaya bayaya nyonso. Donc bozala calme, bokoyoka biloko ezoya nde ba yika mpiko elelele lobi mpe mokolo toyika. Mwambo yetinga nelekelaka buya. Yo mpe loyiki mpiko. Maintenant biso ya fidélité sans paye. Ah, eh, ah, on le paye. C'est comme pour moi. Eh. Voilà. Donc moni na ota oza na Lyon, bana Lyon basengaki yo mwa trop. Na ota oza na Lyon, bamasa Lyon napesi bango mbote, bano olelaka kabuyo ya kabuyo ya. Yo na biso ke fidélité sans paye kaka moni na makasi ya Elmara yaneki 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 onienze mpe bayi mambo ya bongo, eh? Eh, naye na makasi ya Elmara ye moko yo libo yo mata avion oyo ya Paris. Tala, eza na bokesi ebele na omona bango na kati ya Kini banda banda peut-être 2 ans ata Matadi bamona yango te, babetaka na babare mwa bao bandi ndule boye gambula ocomprendre. Tozala clair ta, ouais, kitoko loba. C'est-à-dire maître Kevin Kamuzuna, topesi ye mbote bozwa nde. Papa Ngeli Ngeli Migenyema, kombango elongwa. Donc sur la vérité. Sur la vérité, ouais, sur la vérité nde site na biso, biso tout tosabona nga na parmi baabonné ya Solo la vérité. Poto liboso. Ouais. Akei nango eza ndeni? Chaleureux, oko imaginer même pas quoi, très très chaleureuse même. Donc euh, important toya parce que on a remarqué que tozo manqué bato ebele na tomankaki vina bato ebele na mikili awa. Ça dure aider biso tokutana basœur, batonton, bafrère, la famille, tu vois. Ça fait très longtemps musique elobeta nsusu na poto te. C'était important quand même na 2020 oyo to musique ezonga lisusu mpe biso toya pour que to retrouver avec la famille quoi. Sinon ça va, ok, il y a très kitoko. Il y a la masse là, il y a tout le monde. Namoni présence ya Pichuka Bouikou, donc namoni Merdi Zanfui là, Junior Balmos, qui encore? Namoni Elegante Betito, ça dit il y a la grande famille et puis Elman toujours, donc il y a contrôlé. Donc maître Manix, voilà, on est là, tout ça là, il y a bien Rick Ndomba s'appelle masqué na Jérès Peugeot, donc tout ça pour toi en tout cas biso kitoko. Kabuya osolo likambo eza très important, patience paye. Ouais, la patience paye. Ben oui, effectivement, effectivement, parce qu'il faut savoir une chose, ici côté Télémi, et puis nesi kozokende, c'est important. Donc ngai na déjà bato moko baka moins jaloux na regretter et puis na profitaka na temps na nga quoi. Donc j'ai eu mon temps, nazalaki à l'aise, je faisais mon travail et puis nayebaki. Okanga matoi nde bato banda odénigre yo mise Kinshasa, obetaka na Kinshasa. Moi, makambo wana, makambo wana, je ne pouvais pas calculer combien ça. de temps na groupe oyo ya lelo poto? Donc déjà cette année j'aurai 10 ans, j'aurai mes 10 ans déjà. Donc non, ça dure omoni babambaka toujours libanga na mboma etela quoi. Et puis so bato mo baoloba ke na misa Kinshasa yango fallait Elmara abeta bango na mbata litoi, c'est-à-dire eloko ya liboso yaki Canada, États-Unis mbala moko. C'est-à-dire j'ai fait au moins 12 états aux États-Unis, chose pas facile, hein. Na Warrior tozali na Toronto, sali tokeli toli tonomelane ba babonongo de Canada comme on kiminga Kili Charleston et puis honorable Prince Tukuzu, ba Junior Matoka, ba Anthony Kamola, ba oncle Blaise Nselema, ba Bombastique na ele, ba Toto Sene le Pharaon El Magnifico, ba Miko Djibois, ba Eric Ngoma Full vrai Dieu tozalaki puis euh, simple mec le vieux boula donc euh, tozalaki na batutu wana eyedaki biso mpe tokolisa mpe euh, carnet d'adresse et lelo soki eza Paris quoi Milchek mama président tozalaki na lobi depuis la, à l'aéroport na ba lorette compresseur donc tozalaki na batutu et puis voilà ba merdis en fait là déjà ça marche bien siko lelo bafanatique no batalaka na mosika baza awa baparisien mm. eh, bato mosusu mpe bongo baafricain baza mpe mwa trop bakozela yo le 28 février est ce que ndula eza kaka 3 heures du temps est ce que oza mpe na mwa space tokoyoka mpo ye moko king aza na biloko ya danger ebele oyo akosela bafanatique na ye mais boye est-ce moi basi space ekozala te mwa 3 vocal na ndula yango filme yezu esila chouchou eradi Rodrigue Matende abala Aziza ye mais pourquoi pardon na nga oyokaka te Yves Dor Valérie Jibie Papi Matalatala natia yo na sujet de prière kasi amour na yo inchangeable yeye Alain Visa Live Karibu Sala Zonga Gilutumba Prince Tumbolio Kevin Fileka Pichuka Bwiku Tonton Lukwikila ye mawa na ngai ye Sadio aza featuring tosala na Le King omoni Le King ye mo aza coach comme il a voulu biso to tozala awa ayebi ke euh, il sait comment faire les choses donc Sadio omonaka na kati ya ndulu omona ata mosusu na na 3 minutes ya récupération ndule esila abimisi sikoyo eh, moto so agino apeti na nga pesa makambo na sans amour voilà ezala ndenge wana c'est-à-dire euh, eloko ya liboso moni titre phare c'est Fally Ipupa le King Aigle donc ye d'abord nano avec toutes ces chansons romantiques avec euh, euh, ba chansons classiques to aza nango c'est-à-dire lelo au moins 6 albums à présenter na Bercy c'est pas une chose facile mais ezala ata mosusu album oyo babendi mwa 2 album oyo 2 tout ça kosala mwa euh, eloko moko ezala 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 vraiment présentable na miso ya bato et puis atoza babele bapeti na etu bazali awa comme ta parla ekabuya ya tout le monde qui sont là et ezala toujours moto moto azala na parti na ye puis ezala super bien donc bato kutu côté wana ba s'inquiéter trop te nga mpe na je m'inquiète même pas parce que nayebi comment euh, les choses ça marche quoi toya kitoko côté wana ya kobanga ya te Alain Nzambe Dieu le Père. Jojo Randi topesi ye mbote topesi Jojo Randi mbote Jojo Randi topesi ye mbote mais c'est-à-dire ezalaka lelo mwa vite fait tozwa bino mwa ndambu ndambu mpo oyebi baya ebele po toswana baya après Bercy tovanda to élaborer to élaborer ndenge makambo elekaki ya kenda biso na nde tobeti na nde tocontinue parce que après Bercy Londres ezali Angleterre eza donc toza donc chance toza nango eza que tozalaka na Fally Ipupa asengi 30, 30 visa bapesi biso 30 visa et puis séjour moko long toza na biso mikenema 6 mois voilà oyo numa bapoliticien bazwaka 6 mois toyebi voilà en tout cas je, je, je mets quand même na lancer bappel mpe kopesa bamerci na bato basoutenir biso il y a longtemps depuis tozali na bakinshasa mpe tokomi donc euh, belal mopia na belgique Yves Dor beauté d'argent garçon bien masanga na Suisse ah toi na ba Pax Medine na les designers Yves Njoli les boucliers donc euh, euh, à passer na mona Perena Tengombe la fille sans complexe et qui encore Viens dans appel Zapatero je pense à avion le lozo kin fiston coloqué à ozonga kin donc euh, viens dans na euh, dit le père viens dans na Angola papi matalatala matos les miroirs donc euh, autorité morale Petit na moto swagi yo na kati ya Paname donc Alain Visor na Luanda parce que biso ki famille eza tellement grandiose na Kin pe Rodrigue Matende prix Nobel de la joie abala Aziza Lukusa Junior Balmosi bon yo tozani ko na Paname awa Elinde elinde ya loboko ya loboko e ya loboko ya mobali nga nabengi yo falidika mpeme ya nzambe ye yo mwana tete kaswidilanga ale fimbo yango yo mokongo ya zoba nabeta yo ngoya fimbo yango yo ya niko nienze nabeta yo ngoya ye ah, lelelelelelele bolokeloke to mwana ale notre père qui est au ciel molimo na bango nabwaki na bangulu eye bolo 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 dikape bolokeloke to ololololo oh, nalela ya niko nienze lelelelele alepre libela koko ata ekoma mungwa me vitamine nsuka ya nzoto eza lokola falidikape asota banivo nonono ae Maître Manix. Non, rien à dire. Voilà, félicitations. Félicitations, mona. Yo mo bino bwaka, bato bazo répondre donc boloke oyo donc euh, euh, anyata liyanzi. C'est-à-dire liyanzi moko akotaki na na move euh, après ntango balongole banyati ye. Donc boloke anyata liyanzi. Et puis aza parmi ba meilleurs animateurs ya mboka mais humble. Euh, boloke esali biso bio première fois no ya mikili. Hein? Au première fois no ya mikili. Na ya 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 ya. Oya ya déjà donc comme ça donc tona ba confiance na yo. C'est-à-dire nga kutu ya koloba pene ya te bato tout boyebi identité boloke nde kaka na mesana kotanga mais merci beaucoup na le king Hitler Elmara il trouva solution c'est-à-dire euh, petit na yo toujours nde kaka nalobaki naza na yo ti okokoma koko voilà voilà naza na yo ti okokoma koko bato boya mpenza boya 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 le 28 boya oyoka boya oyoka banzela ya sika c'est-à-dire ebima kaka na l wana mpo nga naka na droit terre na osala boulot na nga bato boya oyoka bamaître manix tozala na bango tozala na bayanik onienze baobed gatuzo baerik ndombasi appel masqué bafe na ngai ale nzambe batrésor eyaba patrik mubenga na bourge naza deja na mboka natuni yo nde senga nde atunaki yo oyo oye nango bien ozwi yango te naye nango non nazwi te cestadire nakomaki hier quoi tokomaki hier na paname non nazwi te oyo eza kaka biloko nazalaka nango na kin na ngolu ya elema tige kotelema le 28 février na 10 heures du matin tokozala wana na 10 heures tokolakisa bino ndenge ambiance ekobanda deja na 10 heures po concert ekobanda na 20 heures mais bana mai mosusu bayi bakozala na bango wana mpo eza journée ya fali le 28 février na bexi donc journée wana eza journée ya fali donc congolais yaka bina na yo sepela le 28 février liboso ya bexi eza journée ya fali donc le 28 février toza wana nokoboni kitoko na elengi en tout cas cestadire lelo paris eza tombe bato bandimai te cestadire yango moni nalobi ke nzambe asalaka na ngonga na ye donc tonga na ozonga na eloko kabuya alobi la patience paye ouais na vie oyebi ke na makambo nyonso avant na tobanda toloba nyonso nasengi no merci na grand prêtre nzambe parce que ye nde moto asali ke lelo makambo nyonso esalama oyo ekokisami c'est-à-dire lelo emani bato bayebaka ye emani azobeta nde miziki na ye aosala makambo nyonso mais lelo el mara grâce à el mara le king trois fois hasele grand frère na ngai ya na ngai boss na ngai asali ke lelo alobi bon emani enfin il faut mona paris et puis namoni kaka paris kaka te mpo mona paris fo banda nao na bruxelles apo kiti boye c'est-à-dire ke naye kocomprendre lelo ke so oza na kisasa osala 7 heures 7 heures ya vol owumeli kuna ovandi ti le temps okitaka okita bruxelles bruxelles mpo okoma paris pas moins de 30 minutes okomi paris c'est-à-dire eza grâce ya boss na nga fali pupa le king napesi ye mbote ebele napesi bambote ebele place azali nasengi mana mare na biso nana ketchup na balifanto na biso bapeti na nga cestadi omoni ke ntango yaya azali mare na biso mpe azali nana ketchup balifanto wana baza bapeti na ngai bamarco 6 bapeti wana tu nga monde ya na bango cestadi ke lelo nga namoni paris mpona toloba vérité bato ebele bacongolais ebele bana kini ebele bapesaki yo chance te na f victime babi ah emani pesa kuna ekosimba banda otraite lowaka mise moyemba na kinshasa mais bien sûr lelo kaka na grâce à fali pupa euh, abongolisi abongoli mai vino lelo na mikili lelo soko bafanatike na yo oyo balingaka yo batalaka baémission na yo batalaka musique na yo bayokaka ndenge oyembaka obombeli bango nini mpona concert le 28 février mpe na bastaff na paris mais abed ngeso demi dieu apesanga chance wana abende demi dieu ayebisa nga ke non emani j'ai confiance j'ai confiance à toi parce que mwana mokonzi a mokonzi ayebisa nga ke non mon frère nayebi ke bato ebele bakodute maboko na moto nazotambola nazolela yanga bolingo ekeye pascal chiyoka c'est-à-dire lelo emani aye Paris grâce ya le King et puis na album na biso contrôle Bercy ça dit et puis à part no wana passeport na ngai eza na mbata ya 6 mois plusieurs entrées ça dit nde toza awa ça dit nde toa boye so tosisi makambo nyonso tosala awa soki tobeti concert na biso ya Bercy tozonga Kisasa tant tozonga Kisasa nakovanda mpe bona te na bi ah prise s'il vous plaît namoni ke mikolo toza na mwa pause nakobeta mwa vite fait mobo mpo visa nanga eza nango maître mani ayebi makambo maître manix ayebi makambo parce que omoni lelo makambo le king aosala esalama kala toyeba yango kaka keno bato bayaka bamikili oyebi ke bato bayaka su te na bagroupe 30 30 personnes bango tout bokoti na schengen bozwi mpe visa ya schengen bino tout epuis ya ba une semaine te baponi bilongi te c'est-à-dire ono oh ya une semaine oyo oh ya deux semaines te 6 mois plusieurs entrées c'est-à-dire nde toza wana nasengi ka merci na boss na ngai Et puis euh, lelo Congo bazala fier kozala na artiste lokola le King. Fally Ipupa boss vieux na nga grand frère na nga. C'est-à-dire kozala na ye ya makambo bien. Bato batika ba polémique. Biso pe nde toye awa, toye tobotola moto ebonga na ye te. Toye obotola moto ebonga na ye te, obetaka musique, beta musique no biso toye kaka tobeti, tohonore contrat na biso, tosilisi tosali nini? Tobungi. Nayebi ke masa na nga mpe Nathan Mukala oya opanza, namoni Alain Nzambe aza awa, namoni Eric Ndomba s'appelle Masqué, namoni Maître Mani, euh, Maître Mani ye so osali ba jeu omata vraiment, po ye moto azo coordonner makambo tout. Euh, Euh, namoni mpe bato ebele ebele baza me bana ozonga na nga desiris ozeris ozeris ye mpe aza awa cestadire ke makambo eza bien bana mai bapanzapanza na mwa je nga mpe naozonga lisusu ambende ngeso demi dieu ambende ngeso demi dieu euh, naza na paris donc euh, paris mpenza paris quoi donc euh, merci beaucoup na elmara patron na nga place ali et puis donc biso toyei kaka kosala mosala nga na obenga kaka bafan oyo balinga elmara oyo balinga tonton zoku donc euh, boya vraiment ebele boza jamais dessus toza wana mpona kosepelisa bino toyei kaka kosala mosala toyeli polémique te toyei kobundisa bato te biso toyei kosala kaka mosala Donc voilà. Mais il paraît que vous avez un single. Single là. Ouais, donc single là déjà petit enfant. Kala mingi te euh, ezobima déjà na na mars awa bato babomba mo baoyoka pena hein? baoyoka pena petit enfant quoi donc euh, Mais pesi biso baza ba kosepela. avant ba avant ya ndula. Ezaki jito ba avant Soucie elati nga mobola absence ya Sandrine Mushigo epa na nga more ba pensée ya bolingo esila nga te Dylan Kula natingami awa na ba chagrin souci eleya ngai nzoto je ne peux pas vivre nanu betoko moyaya je ne peux pas vivre Cyprien Anjolo die merci Mbokani Jogo Rodrigue Matene déception ya bolingo elati nga mobola Arnaud Dekunga, Freddy Targa, Dadi Mbia Vangarara, oh chéri. Donc voilà, nayebi ke bato baza kosepela. Ambende Ngeso, eh, mwana mokonzi, demi dieu. Hein? Oh, Mickey. Oh, ti Jésus ko mesure atanga. Eh, deux fois, tu sais, donc, eh, c'est-à-dire, bato balobaki lobaki trop. Oh, nde nini, El Maranoch, roi de la musique africaine, akutanisaka tango kaka na bamike niema ndenge balwanda na baserge manzambi dokolo eh, bapatukiama bapati mambul donc eh, lelo sikoyo makambo echange ekomi sikoyo eh, ekomaka mosusu namomona sikoyo bamaître manix na ndenge baparis basipuya nzolo banashco de paris un jeune diamanta ocomprendre bapatrik donc deux fois te makambo echange mbala moko Mais tango ba fanatique no bazela nini côté na. Donc, ça dit bato bazela. Boye ndeti 4 animateurs. kasi mosala ndeti mosala na bolingo ya papa azalaka nango liboso ya bana na ye abi non fo toyeya parce que tala moni bercy wana bato baomonaka bercy biso bacongolais baafricain mpo tozala na esengo Eh, junior balabusu ayebisaka nga ntango fo kozala na esengo mokolo kobeta bercy wana donc fo ozala mpena na esengo histoire bato bayokayoka ba emame ala dicaprio welisaka te nzambe ee dicaprio welisaka te chancel mema yanika loboya na biso ya welisaka te ee apres nakiti sikoyo eh, ale fale dikaba ye mabe wena wena ntuka ale manu matoando ayekolo wena wena ntuka kaki airbag Mais est-ce que biloko ya sika ya te ya sika ya sika ntango na ye na ntango na ye na lukwa dicaprio mwana nzambe lukwa nakisha kotontonton afulafula tukidipeni nkumisa bato e ale mama yeye ayeye na change siko mikolo wana olobaka nini wana neti olobaka fulafula fulafula omemi bato ozwi bato na selemba okomisa bato na bumbu donc botika koboma bato parce que seri moko ekomi bachauffeur bazobare bato na ba 207 fale nakitisa sikoyo makambo wana namoni sikoyo keno lokola bato bazosala makambo te bato bazoloba te bagouvernement bato bakufa fo naloba yango sikoyo pembeni na elmaranoche nabwaki yango na ndenge akri eza message napesi message après sikoyo nafandisi banzele ya kozwa biloko yo olingaka ya kozwa donc deux fois te quoi nashko de paris encore et toujours Schumann yaza mwa molai toyebisaki bino po bato omoni vérité biso toya na vérité bato bandimaka te Schumann to toyebisaki to toyebisaka bato Fally aza lelo oyo moto oyo fo bato ebele balongolaka chapeau soki okutani na nzela bamisi ebele bato batyaki mo batembe mpo te ekoma mpasi mondelaka so na confiance ya baafricain te meme nga boye mpo nazwa libaya ezalaki baproblème nasombaki kosomba opana prêtre sololi nasombi napesi mondele mbongo ayesi etekela nga visa pardon salisanga ekomama mpasi me kolongola 30 personnes 30 africains koya na bango na mputu eza lipa na nguba te diku nayebisaka bino falala moto soki tokutani na nzela bamusicien longola chapeau kokoka soni te aza l'homme à respecter na musique congolaise aza valeur ya musique congolaise eh, aza aigle aza n'importe qui te donc yango omonaka aire moko soki moto alingi asakana na ye epesaka biso bacolère mpona moto azopesa honneur na fier ya musique na biso libanda ya mboka aza lipa na nguba te Schumann plusieurs voyages ye akenda kenda yaka yaka donc aza parmi bato topesaka confiance na na move boni santé santé kitoko masa na ngai mingi niema donc ya banda ya kala soki ba Luanda toki ba Kinshasa tosala makambo nyonso donc ngai na yo basiprendre nga te miga ya mike moko numéro ya France ebimeli nga eh oh, oyebi ke jour ata nabengi yo oyesi babi oza na kini mais baya baza na bazalaki na na Sénégal na Ethiopie baya na Sénégal na Ethiopie na bi ah moto na ngai atikali ye bon ye pa yaka ne ata atikali ye non ouais ouais moi ngai aza bona mono susu te ngai aza kolo kwa mpe bandeko na mpe internet so batalaka nga ntongo midi pokwa bike chemin na mbunda aoloba te kasi na migeni ma fo naloba kwe donc ngai natikala ye mpona ya problème ya passeport passeport moko ekota na Schengen donc moko etondaki na donc dixième passeport donc neuvième passeport eza kotonda dixième eza katikati sengai ke Sénégal ebeta nga sans ngai Ethiopie sanga kasi elo oyo obenga nga na bamoko babengai nga mpe nakezwa mpe mbata na ngai mpona ya boye ya 8 mois donc plusieurs entrée métier entrée donc esenga to bandeko nyonso ya internet nga chemin na mbonda stade de fois garçon CV donc CV yango ti donc Bercy donc le 28 février mosala na biso ka biso todefendre kaka boulot donc toza na boulot tosalaka te donc boulot na biso ka miko eza kaka boulot na yo ekotela o makambo oyo jibe batika okotisanga na telefone donc boulot na yo ekotela sans boulot invité bato balingaka yo mpona donc oh, mpona concert boya ebele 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 le 28 le 28 février Bercy Hôtel Arena donc toza wana donc El Campo le King eh? baniko beach to oza ba maître Manix biso tout tozala mpo ndule pene eza mobimba ndenge tobeta Olympia ndenge tobeta Zénith donc after Stade de France so boya mabe quoi donc voilà eh ben nous sommes là ici c'est Paris hein. Voilà voilà ouais donc toye po ndule ya Bercy yebi kaka donc bagrand baleka wana donc comme mpe tour ya Elmara donc merci à trop mon boss mon patron El Rey Mago three time donc lelo kusto mopi abeti ba Zénith banini ba Stade de France ebeta sikoyo Bercy quoi voilà cérémonie oza nango mpona sala nini Bercy normalement ezalaka basala minene na Afrique mais na ndenge ya Europe na Bercy tobetaka tobetaka deya bastade banini tout ça donc mais aire eza aire toloba Bercy tomona omoni moni bagrandeur oyo bakombo na basala oyo yango donc ya baolympia babercy bazénith eza bastade moko boye soki ozai oza mpenza artiste musicien un mosusu oleka na basale wana te tu dois te poser mille et une questions mais pourquoi pas donc moi j'ai eu la chance ya kozala parmi baartiste oyo bakoaccompagner El Rey Mago lelo donc le 28 na Bercy donc nga mo ezolekela na fani na écoute enfin nabeta Bercy quoi donc c'est pas donné à n'importe qui quoi voilà ça vraiment il faut mille respect na El Rey Mago voilà c'est comme ça voilà yango moni biso tosengaka bino na bato oyo mosusu ezalaka na ndenge mabe te balobaka il faut impressionner l'homme à son époque donc so eza époque afali il faut obeteli maboko babravo faut opesi balange nyonso oyo ezosenga mpo eza époque na ye soki opesa biso mwa bavangu ya biloko osala biso na Bercy fais-moi plaisir Aurélie Maluta Kojak Kabuya sala nonga ndenge olingi papi manzeku ata rido ya kikosonga na ndimi présente Brino Kidiadi Zidane Fikula yeba Mireille Mata nalingi yo bébé taina bomei etayina ye donc c'est ça quoi donc bato bazela bakosepela donc ça sera un spectacle au top quoi donc voilà ezala mpena ke non opesi mbwambwa boye taka Bercy donc bato baorêver yango sikoyo donc alligator sur place quoi donc voilà, voilà c'est un peu ça merci vraiment merci na ndenge oyo éviter bafanatique nana bato balingaka yo jojo randi topesi ye mbote voilà bana bainternaute bato tout oyo bozali na mwa bahésitation boya. Concert eza le 28 février, tokozala wana, groupe yango déjà eye. Nayambeli bino yo ndire à part à part guidare nyonso na option mosusu na groupe. Alors, d'abord, je me présente. Moi, je m'appelle Willy Zola Ndofusu, multi-option. Multi-option, voilà. Voilà. Donc, il y a un guitariste. En même temps, on appelle ça la danse. Po eza talent moko inné. Talent inné eza kati na ngai. Nakoki kotika yango te ebeba ndenge wana. Je contribue. Ba danse neti nini opesa? Eza wana. Bord na ngai. Bon. Lelo oko invité ba fanatique na mpona concert le 28 En to tout cas, message okopesa na en bato tout cas, en tout cas, bana ya mokili mobimba botika moto na moto asala mosala na ye. Biso toye awa sans arrogance, sans polémique, toyesalaka mosala oyo Nzambe apesa biso. Bonjour directeur. Bonjour directeur. Bonjour, bonjour, bonjour Milenima. Boni boni otiki Kinshasa ndenge otiki mère na biso Nana Boduga boni? Kitoko makasi, donc aza pepele kosakana te depuis mokili ebanda. Voilà. Mais question na ngai eza moko kaka bi mibale. Grand pote Edi Badiata, soki lelo ezalaki ba concert ezobeta comme d'hab nde ezalaka kala, mais lelo niveau oyo oyebeli artiste na Fally Ipupa na France awa alinga obeta quantième Bercy et puis alinga obeta e mosusu na niveau nini lelo na place ya Bercy? Bon, nakoloba boye tongo, bon, eza wana Nzambe moto ayebi, Nzambe moto ayebi. Bon, eza ta mosusu Nzambe mpe, Nzambe mpe ta mosusu mpe alingaki ezala kaka boye. Après tobanda biso tobetaki Olympia, Zénith, sikoyo tozobeta Arena Hotel. Donc eza Nzambe, biso te. Nzambe moto ayebaka pourquoi eloko oyo esalami, pourquoi eloko oyo esalama te. Donc nombre de oyo basali tokobeta, ngambo wana nayeba yango aye te, mpona kaka motu kaka lokola mai na makila kaka yo. Voilà, mais dans les bons. Dans les bons. Étant que directeur, bokotisaki 30 visa, ebimi mpe 30 visa boye na 4 animateurs, plusieurs musiciens ya groupe comme d'habitude na baoyo bayaka te, tomoni bango baye. Niveau ni ya musique oyo bozo promettre communauté congolaise na le 28 février? Bon, eza musique moko te tosala ya magie oyo ebetaka na lola, yo tobeta na Bercy te. Eza kaka musique kaka oyo bayokaka na baalbum ya Le King oyo abetaka yango, yango nde tokoya kolakisa bango awa, parce que depuis baalbum nyonso mosusu abimisi nano aprésente yango te na public na ye. Donc le 28 bayoka tokos, bayoka donc album ne nyonso bayoka yango. Toza na show ya 3 heures, mais biloko ya bien ezali oyo nano bamoni te, bamona yango na salle. Donc baya ebele, boya kosepela. Donc problème na motu te, likunia na motu te, toyeka kobeta musique na biso, tobeti musique et puis toke. Toza na biso na 6 mois, mais tobeta kaka, après toleki, parce que le 29 mars toza na Londres. Voilà. Voilà, esali biso bien Edi Badiata. Soki mwa baremerciement na mwa baappel to message okopesa na communauté. To napesi bandeko na biso nyonso mbote, napesi bato balingaka El Rey Mago, le King Mobutu, mbote trop. E namoni représentant ya bana Londres aza wa Gigi Bokole, lere ayoki kaka 100 mbala moko, donc akiti so natangi Gigi Bokole mbala moko. Donc il faut namona Papi Kivuvu, Alfonso Tangu, Edi Langa, Tigre, donc baza ebele, mama Michi Ekule, bapatiko Ekule na Londres, awa na Paris, Dieu le Père Ale Nzambe, toujours toujours na temps, Bobo Mumuntu namoni awa. Donc staff ya complet, bapapi Bochwali, ba James Kandakanda, le lauréat bani, donc bato baza ebele. Donc tokutana le 28. Petit na nga la Rosetta, la Rose Vemba, petite na nga Nathan, toujours. Ouais. Merci. Mingi Niema, merci beaucoup. Merci. Namonaki ba émission na yo. En tout cas, bon, dans les bons, hein. Bosa bino ka mosala. Soki biso toza te, moyen bosa mpe mosala bino. Eza te. Eza te. Oyo boza actualité te. Voilà, tolite yango. Le 21 ozwa eloko te. Nayebisi yo, laisse tomber. Donc kitoko, Alain Nzambe, bato ebele boyebaka Alain Nzambe, Alain Nzambe, Alain Nzambe ye tozani, ye azalaka déjà awa. Donc Alain Nzambe ve na biso, Alain Nzambe ye alobaka bien, mais banda ya poto awa natobenga ve numéro ezoleka te, naluki yo trop, numéro ezoleka te. Bakayu, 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 voilà. babise et tout et tout. Ça va? Show eza ndenge ozala déjà koto oyo. Yo déjà oya ozala koto show ya concert eza ndenge nde ozomona na koto. Non, donc donc show ya concert bato baya, donc concert ozala kitoko. Donc concert eza vraiment ozala eloko moko du jamais vu. Oyo bamonaka chaque fois tobetaka wana ou bien artiste abetaka bamonani, mais oyo cette fois-ci eza préparé ndenge mosusu, ezala vraiment du jamais vu, eza vraiment du canon, du wow. Bato baya bakose retrouver. Donc une grande équipe euti na déplacement, baza vraiment awa. J'espère namoni otoyamba mikulu media diatila mpangi na munu, chef d'état major général de équipe obimbi awa, bamusicien tout baye. Donc bato baya vraiment, concert eyali et puis ekozala et puis bato bakosepela. Voilà, mais bato bakomi tuna ale Nzambe tika na tuna lokwa na occasion ya kokuta na Fally te na 3 heures du temps wana. Fally aza na musique ebele, bato balingaka akokabola yango nde nini na bafanatique nde pendant 3 heures du temps? Déjà oyebi ke Fally aza professionnel. Mpana biso nde tolobaka, mpana biso c'est une question de professionnalisme, ouais. Donc mpana biso de professionnalisme eyali ya kitoko. Donc na 3 heures du temps wana ezala akopartage yango mpenza. Na 3 heures du temps bato bakosepela. Akobeta musique urbaine, akobeta rumba, akobeta na show eza mpenza bien calculé. Donc ezala vraiment du show, du canon. Voilà. Dernière question na nga, omonanaka so te na média, ale Nzambe, ezalaka mpona baraison nini? Non, nazali, nayebisaka déjà na telefone esaka okende, na longwa te, naza na place ya kokende te, nazali et donc voilà. Yokana répondre eloko tuni Nzambe. Ale Nzambe aza awa toujours, toujours, mais sikoyo aza na temps, temps pene eza su te. Mpona nini? Oyebi awa kayo kayo femme so ake kayo, ye aza na palais na balifa soki lifa mazongi, nga nake kayo. Ye ake kayo, omoki batemps ekoma mwa mobulu. Mais vraiment nazali nde kaka badete yebi so. Donc nazali naza na kati, donc naza mpe kaka. Donc ale Nzambe azali. Donc voilà quoi, migenyema. Donc anytime so oza na programme moko ya bien, tosala émission mpona kolobela mpona mouvement, benganga, je suis là. Voilà. Vraiment, nazali. Dernière question entre lokwa bekuti bino mobale boza awa. Est ce que boko assurer bato basombi babillet na bango, baresponsable, bapère de famille, bana, bajeune fille, batonton, bajeune garçon, mpona date ya le 28 février, boassurer nini côté sécurité mpona bafanatique ya Fally boya otala Fally date ya le 28 février? Mige Niema, omoni tozoloba boye ndenge eza wana, babanga eloko te parce que bazomona biso tozosalasa baimage te ke tosala boye te te. Baya bayebake bazala bien sécurisé, tokodévoile makambo ebele te. Baya bazala calme, problème ezala te, concert obetama. Et puis bandeko na biso mpe bacomprendre ke toye na biso kosala mosala, tozobeta concert biso mpe tozomi na biso, ouais. Donc En tout cas, pas de souci. Quand nde badete alobi, donc bato bazala vraiment très assuré que conseil ozala. Bandeko na biso toyaka na bango awa et puis tosololi, tozala famille, toyesi bango keno toyei kaka kosala mosala. Donc orchestre eye na déplacement mpona kotombola musique africaine. Fally abetaka so musique ya Congo te, Fally abetaka musique ya kolakisa culture africaine, kolakisa culture congolaise, amema yango partout dans le monde. Donc aye kolakisa ambassadeur moko ya Congo, aye kotombola susu drapeau ya Congo mpo alakisa valeur ya musique ya Congo oyo amemi yango partout na monde. Donc bato bazala vraiment à l'aise, bato baya. Nabengi bato ebele baya baso batike na bango. Nayebi bamasala nga son excellence ambassadeur Tobingoi, nayebi bamasala nga Ali Tokyo papa lelo lelo, nayebi babobo momutu, bagrand garçon ya macampagne. Nabengi bamaster tout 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 tout, bavie na nga Roger Mabudi na Roger Mabudi na JVG. Nabengi bana JVG ebele baya, ebele ebele, bajino bilele, bato nanga badeolo, basenda junior, senda grand garçon. Bato baya vraiment, concert eyali, eyali, bato bakosepela makasi vraiment. Edi Badiata, yo moto voyageur na Fally, assistant na baconcert nyonso ya Fally, soki Fally abeta 1000 concert, na 1000 concert ozala. Est ce que 20 concert oyo banda 20 heures na Bercy, est ce que 20 heures ya montre ya Fally eza 23 heures te oyo tomona na baleader mosusu? Namoni on dirait obosani, nayebi te question opose nga, okoki topose ngango te. Yo obule sikoyo, non, yo obule sikoyo, on dirait oyopose musicien mosusu, eza ye te. Bamusicien ebele ya Congo. Eza le King. Le King arespectaka makambo depuis, donc achange te depuis abanda ma musique na ye. Tobona obeta concert ntanso bato trois tables, ye amati na podium, abeti concert le moto aza kosenga azmak boye si abetaki yango déjà. Donc baya. Et puis déjà omoni organisation yango eza nano mystique. Est ce que pub esalami ya si esalama déjà na musicien moko? Mingi ozalaka na poto. Oyo esalami awa, voilà. Donc wana eza mwa mindele. Donc mpona assurer bafanatique, 20 heures pile bale na 20 heures pile. Concert ebandi. Concert ebandi, donc instantané plafond, donc 20 heures pile. Donc 18 heures bato bazala déjà, donc 10, donc 20 heures pile, donc ozotala na heure na yo, Fally na podium. Fally na podium. Eza Donc trois heures, oyebi te. Aigle, Aigle aza moto assuré, Aigle aza musicien professionnel, donc bomona quoi. Mundele, mundele azalaka te ke o 23 minuit ebeti, 23 heures, 23 heures ebeti boye. Non, totikali so na trois chansons moko te. Boyebi ah, eza mundele. 23 heures, 23 heures so bocontinue, bakati, bakati mino courant. Donc tozo respecte barépétition, tosala barépétition, tosala eza na batiming, banzembo oyembe eza na batiming. Et puis nabosani bato wana mpe wa otala Robinho Mundibu. Po ye mpe aza na visa. Na gaz mawete. Ouais, donc ye atikalaki mpona azo azoki mwa laka bato moko boye, mwa contrat moko boye, abeta yango vite fait te, abeta yango vite fait, et puis azokoma semaine oyo kaka ye azoya. Bomona mpe Mundibu azalaka na podium, akobeta live. Voilà. Merci, merci, merci vraiment. En tout cas, Mike Nyema, merci. Mais- Time, donc Nzambe, tozala yo na Londres. Oui, toza na Londres. London, donc. Donc, bana Après, Londres, bana London. Le 29. Le 29. Na Bristol Academy. Bristol Academy, Ekoyinda. London City. Silou Badiata. Silou Badiata, Papi Kivuvu. Papi Kivuvu. Ouais, donc Alfonso Lux Tangu. Matumona, Alfonso Tambu. Mutu na- Chuma, Mami Chekule. Ouais. Lydie Ekule. Ouais. Timba Eddie- Musei. Eddie Ilanga, Eddie Nzuzi, Ilanga. Nzuzi Musei, Musei. Timba Musei, Titi Golo Zei. Musei. Yeah. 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 Merci, merci. Solo la vérité. Coucou, salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Miguel Niema, Solo la vérité. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, mpona baartiste na bino et puis mpona ngai. Donc voilà, je vous embrasse.